sont pas mon point sensible. Il y a mon maman Kassobouti, mon otiki, Aobela otiki, Eloko otiki. Je suis la maman de Joyce Civiciel, Axael. Tu vas avoir plus d'informations sur moi. Attaque-moi sur mon plan, mon point sensible. Et mon point sensible, moi, il y a Maman Langa, c'est ma mère. Touche ma mère. Tu verras. Si tu veux bien m'attaquer, Simba Mamananga, rançonne-toi sur ma mère. Viens parler de ma mère. C'est là où tu m'attaqueras plus et tu atteindras tout le monde de ce mois. Que Dieu vous bénisse. Achepena, que Dieu vous bénisse. MDG TV, une chaîne Went pour la cause de Christ. Mafuta Yasika, Mafuta Yasika, Mafuta Yasika. Mbote bandi MDG TV Mafuta Yasika. Zelinga une grande dame avec un grand G car na cadre actualité bandi go babolingo. Et na la kakibino émission sur état mental ya Sœur Nabiso Tamar. Et de son vrai nom, Jaël Minouche. Et Batoko, voilà, Batoko. Moi, na illusion Batoko, Oyo, Fali Poupa, à Boakaki. Alors, Ndeko Nabiso, Toebi, actuellement, a un très sérieux problème. Oyo ngana yo toyebi moento bana kobeta lisolo mulai ezate juste pour na rappel ya mukuse Tamar azali chantre gospel oyo bato bele balingaka oyo bato bele ba appréciaka nzembo oyo ebimisaka ezali nzembo ya Amina Bomamoto titre yango ezaka Zambien je crois nzamba ba Zambien ya luzizila ya mangengenge obomelanga ba moto nde nzembo ebimisaka Ndeko Nabiso ayemba ngona ba forme na ba façon moko na ba lolenge moko ya ki yanke ya ki shege ezaki même sujet ya ba critique nde logo esala ki bana bolimbisa nde logo esala ki ebendela ye visibilité to pe notoriété batu nyonso baluka bayeba mais ce qui la sert en question ndenge ba découvrir que ezalaka ye batu basepela na nzembo wana personnellement en tout cas. Et nako kosate j'aimais trop surtout la période douana parce que ça fait un peu longtemps j'aimais trop la chanson. Pour moi c'était une chanson qui venait du fond du cœur oyo mutu azo sopa motema na ye na présence en Zambie. Alors par rapport il y a forme il y a nzembo et par rapport il y a forme il y a nzembo parce que tout ça on a fond na forme il y a forme c'est vrai ça forme moko ya baloba nini langage moko terre à terre ya balabala et ya bashege tout ça et ça juste langage ou encore lolenge ya bashege ya ko s'exprimer. Apôtre Paul azoloba pona ba païen na se comportaka en lokola païen car pona gagner bango shege po sala losambo a reprier le olanga na yote a reprier na langage ya balabala. On a bateau peut-être ba comprendre ka forme il y a message ya nzembo wana te. En fait c'est ça. Alors pour te tarder on a te nzembo bimisaka ndeko yango wana nde ndeko ya ko so succès na ending ezala kaka je crois ezaki après ba confinement de Tamar ça fait depuis nzembo wana bimi je crois ça fait esali 2 ans ezo kende ba 3e année depuis abimi depuis batu ba ebié nde après abimisi pe sous quelques titres parce qu'abimisi banzembo belé penzate abimisi banzembo belé te même na nini na concert na uta ko beta abeta pe banzembo misusu ya batu misusu pour abimisi banzembo belé na limité depuis Tamara bandi ko bimisi banzembo abimisi déjà ta 10 titres. Alors et si kana ya osala plus musala eza réseaux sociaux précisément na TikTok aza vraiment na ba fan ebele aza na ba followers ebele
et akoma ko réunir bato na jardin botanique. Na jardin botanique wana chaque samedi bato baya ko sambela wana. Ba créer mo bord na bango mo wana to benga wana na ni bona eza elobelka ya ba congolais et ya ba sangisa bato baya ko sambela disons église mo église na bango. Mais église penza comme tel ne to mona na ba Congo wana au ministère église non bango baza na église te. Église na bango zande ba réunissara bato bongo. Mais est-il que mobile na azana ministère et yepé azana ministère par rapport au oyo to yebi pe to mon toyoka pe to mona na musika. Et ndeko vraiment a gagné motema ya bato belé mitema ya bato belé. Bato belé ba croire na ye bato belé ba pesa ke confiance. Alors actuellement qu'est-ce qui se passe? Quand ndinga sala musala na ye ndeko ayaki kozwa sponsor et ba bengisi en France fala beta ba concert. On dira yaki après zongi après fala zonga sous pour ba concert misusu nde ayaki le sous kozonga mais bizarrement constat ezake depuis ndeko ye poto akomaki na mwa ba bilobela mingi quand je dis bilobela bato balandaka ye nde bato bamekai ko expliquer parce que ngana yo kota mamba on kaka tangu na moni acharnement mais qu'est-ce qui se passe avec la sœur tout ça et na landa penza trop te na mona kala musika rarement na ko leka na live na eta musuna tapoter na tie moi cœur na tie moi cadeau na leki na ngai mais me concentrer vraiment sur la personne non. Alors récemment plus ou moins 3 semaines passées to moni kara ba acharnement contre la sœur mais nini ezoleka ngale o mona ba vidéo mo oye azolo ba keno so boyeki likampo na mobile na boyo loba réseaux sociaux ça tribunal je crois na sala une émission na tela ibino ngo et tout ça nzoka ndeza déjà ba numu ba mamo ba na loba mana cc pona sina ya mobile na e. Alors so bomoni likampo na boya ko loba e nde yango batu siko ba komaki ko ya ko loba mambo bazomona epa na sœur pe o ba bande ko yoka ya liboso ezaki conseil ezalaki ke ma sœur pona nini depuis ka o bandi ko ya oye poto awa tozo reconnaître yo te okomi mutu ya bilobela ba live yo bando sala ba live po ya ko édifier batu oteya bizarrement yo okomi ko ya ozobeteno ba masolo ezanga tina ba fitilité boye ka ba masolo ezalaka ka auto beta na biso ka ezanga tina o ezana ona rien à voir avec Dieu déjà un rapport na ma nzambe te mais pona nini ndengwana et du coup ba komi ko pese ba conseil sur ça na ko pesa ba conseil wana nde et ça li que bato belé peut pas comment réagir mais oui effectivement qu'est-ce qui ne va pas avec elle pourquoi bilobela boy bino bobi congolais muta mutema mukuse nde babandi siko koma ko kundola makambo sur mobali na ye tango babandi ko bimisa ba intimité ya mobali na ye ke aza muta mobulu amelaka diamba amelaka cigarette amelaka masanga tout ça nde Tamara salaki ke a réagir na réaction na ye parmi ba réaction na ye à part ba live na ba émission misusu vidéo open salaki ke ba youtubeur ba youtubeuse ba chroniqueur ba bana ko finga ye eza tango sali vidéo ya prière abane ote azo sala vidéo et prière ke ba yin bato bazolo ba mabe pona ye tout ça nzama confondre bango ba bima ba bouton ba bima ba nini ba bima ba goitre ba biloko nde place bato batomboka ki balobi ke non mosel na nzamba so ko se comporter boete bible lobi to pambola to la kila mabete. Je crois na sala ki émission na yaki même ko éclaircir ko luka même ko défendre sœur bato balanda nga vraiment na bokebi o baza ba raisonnaka parce que bato maboma bazoya sans qu'on l'en émission baza ko finga certainement vous vous rappelez et na zoki même défense ya sœur na bandenge moko boy et to sala ka part des choses ya ko condamner to condamnaki o pe ya ko appuyer to appuyaki et sali ke banda wana en tout cas acharnement et komaki ya makasi. Alors il y a pas sina maweza que la sœur na place peut-être ayoka conseil o ba pesaki parce que ngana zapi pam bato na pesaki conseil surtout que TikTok dans la na mingi bato ba yebi TikTok dans et ça vraiment na visibilité makasi koleka YouTube na ngai de son a posté vidéo na moins d'une heure et ko sala 1000 vues. Par contre c'est pas le cas na YouTube na TikTok wana na TikTok na sala ki vidéo pour pena pesa ndeko conseil en disant ma sœur et olobano lo mabete me ba obalola yango sala effort tango zoya ko bima na public te ya kaka kolobelo mo mabete et kolokobeta belo mabeku c'est trop dire ko beta ba masolo te sur ba makambo zanga zanga tina to ba bilo ka ezano ya ba fitilité te ya na yo kaka se retirer malheureusement ba conseil nyonso ba pesi ndeko ngaka kate bato bele ba misusu pe ba pesa ki en public te inbox ndeko azoyo kana yete tozo ko kande bato na bato bazoloba
bamsu baso bimisa ba message ki ngape na komela ki ngape na lobaki na sala ki bo na ndenge toye komona eloko ya prophète Nehema sikatenda ekobima ke a prophétisa ki pona ye malheureusement na ko prophétiser wana ndeko budaki je crois to bomona ki ba image et bato ba ko conclure que certainement yango na nde ba mambo zo kolanda ye. Alors car nde ba mambo zo kokundwama na kokundwama wana ba dossier bimi ebele ndel hier ou avant-hier je crois na tongo na kotela bino lisolo dossier ya likambo ya makambo ya mwana et na ona lobaki bandeko quelques éléments oyo na koko compléter na mambo mwana ezaki Tamar tango poche ya mai epasuki tozo ye malembe na suka bongo. Je vais vous dire pourquoi tout ça et quel est le vrai problème de quoi ça nango bandeko bola nanga vraiment na bokebi c'est important to meka ko relater ko expliquer makambo o nyonso boyebi ba émission na ngeza milaite maximum 20 minutes je vais m'arrêter. Tamar azaki na zemi déjà abundi na ba makambo ya bazemi poche liboso et pardon a sali 5 fausses couches na 6e fausse couche ndezemi komaki na pardon na 6e grossesse bolimbisi ndezemi komaki à terme nzamba salaki grâce et malheureusement tant poche et kopasuka je crois toza ba mamé belé bosu bobota boyebi ba réalité on a moi je me rappelle prodige mon cadet moi na suka 4e na poche mai pasuka na ndako ezaka un certain dimanche na bosa na rangote bandeko mai pasuka na tongo mai pasuki na tongo na ke hôpital na zupe bis na ngai ngawane na kende ngamoko na kende ngamoko bana na pas bana na nyonso ya ko bana liboso ti na suka ambulance ya rozwa ngai mais ye na kende ngamoko na telemi pe na monika ma o nini mai njo ande se pasuka ki na zubi saka na ngawana na hôpital na kende ba tongo avant 12h je crois ça ba 8h ou 9h bandeko na ko bota erni na ko bota soki na ba 2h les jours après. Pourquoi? Parce que moi na bandeko bimata bandeko se positionner te et ndeko na biso mai pasuki tango Tamar mai pasuki ake na hôpital ba ebisi que non poche ya mwana esi efungwami mai ebimi donc il faut to intervenir mais to chaye na couveuse pour un temps certainement kozala et 9 mois kokaki na notea cause peut-être na moins de 40 semaines si je peux dire moins de 40 semaines parce que moi ça bota na 40 semaines ba monsieur ça rappelle 40 plus netinga bala na nyonso baza overdue bienvenue azaki 40 plus 5 et Adonai na precious bango pendenge mo bango zai combien non bienvenue des 40 plus 3 non par 40 plus 5 Adonai na precious des 40 plus 3 et ngaba na nyonso na bota bango ka au-delà il y a 40 semaines, je ne sais pas pourquoi. Alors, et ça dit que ndeko a ebisi ba docteur que ya ko bota na kisasa te. Mutu moi poche ya mai esi pasuki ba ndeko bino boyebi zeme za risque. Penel na lo bata penel na peut pourquoi autant comme penel Tamara makasi mama na nzambe. Abi ya ko bota na kisasa te. Ya sala kisuki veye na ebité. Il faut que no bota na Afrique du Sud. Mbali bosoka na mona vers matalana. Akei ko bongisa bisaka na ye akangi amati avion akomi Afrique du Sud malheureusement bakangi ye na aéroport balobi na ye ke visa neza ya mbata alobi on a uti Afrique du Sud récemment na ye kana visa o ba ebisi certainement peut-être ba perceva kite tant que ezaki week-end bato bazara fatigué contrôle les arabes comme tel te vise zambata le temps benga mobali po baluka bato ba intervenir na oke na très rapidement vi kazaki na zemi fallait ki baluka ba avocat baluka intervention parce que ayaki nde ko bota et surtout ezaki na ba Europa je sais pas trop azaika na chance parce que bato tam so ba ko pe okanga to refoulé mais bon comme azaki na zemi po ya terme bazaika même pe bato baza na conscience ti et sali ke ba ko libérer ndeko zaki tard la nuit parce que apparemment ba comment eti so pe ba minuit couple mo baza en Afrique du Sud nde baza ba congolais nde basala na immigration bato ba intervenir ki pona ndeko bakene na hôpital tant bakene na hôpital on ezaki penza professionnel bon quand je dis professionnel ezaki penza ya VIP te ba hôpital ezaka ya bien par rapport à ba hôpital misusu balobi no kana ezaki makasi ezaki ya bango te fallait trop transférer on ezaki na Johannesburg fallait que Pretoria
malheureusement moi na si alemba ki tout ce temps là tout ce mouvement là parce que tant ba me ko tala ba métier ba me ko calculer durée depuis mai pasuka ki et ba checker na ba benga onini na scanner ba moni que ça faisait déjà une affaire à 10 heures du temps, c'était beaucoup. Moi nazaki déjà ko lemba. Alors tant ba komi na hôpital malheureusement moi na mi koufela ki na libumu. Ba bimisi moi na l'enfant était mort. Et nandenge na expliquer ki bino nandenge aluka ki ko senga na bato ba kundele mwana. Je crois na émission bote Rolanda wana ya dossier ya mwana eza na kati. Et balinga kite nandenge bato mosusu service o ya funéral muto salaki musala ye afuta ki mbongo. Mbongo wana bafuta ki bande ko mbongo wana utaki wapi. Mbongo wana utaki mobali a créé ki groupe WhatsApp moko. Na groupe WhatsApp wana ba interdisaki ba congolais mutozo beta lisolo o eza moko ya bato azalaki na groupe wana abimisi na ba preuve moko ya ba congolais et congolaise pardon ya Kinshasa mais ba yebisaki ke yo okota na groupe oyo kanga monoko ko beta lisolo te ko loba likambo te ko kosola te parce que mobali alobaki ke ba congolais ya Kinshasa bazala monoko mingi ba kopanza sango ba congolais bazaki na kati ezaka ya ba Lubumbashi na bamboka misusu bango nde basalaka ntisani pona kosangisa mbongo po bafunda mwana wana video bomonaka Tamara Tchaka photo Tamara Tchaka na Facebook ya Victoire si na Victoire donc na longi na boti wana mwana asi akufi azaki na mbeto hôpital et malheureusement bato a groupe après bato a groupe ba ebisi mobali que non il faut ba publier tout ça mobali azaki d'accord mais un mois ça linga quitté. Après, Bamoni Mobile pas changer langage de la femme avait convaincu son homme de se loin beta matin pour na raison nini ka bangomi balende bayebi. Et ndenge pe vie continuer na ngola sera beta lisolo ke mwana naza en Afrique du Sud mutu mususu aboko laka. Na kochela bino image moko e na suka awa boyoka tango batu ndenge batu bakundoli mamba dossier ya mwana oyo bomona réaction ya Tamar. Place nde bato bamoni penza ke oulala il y a vraiment un sérieux problème ici. Na rotiela bino ngoka na quelques minutes tonga nazo chiter awa parce que nde na bisa bino l'autre fois Sarah Tola anami ende to lobana ki Congo. Donc akangami lokola sonzo likambo mwana Sarah Tola lobi Tamar soka bimisi mwana teye akotika te. Et bon mon réaction à femme Tamar par rapport à ça, na rotiela bino juste en quelques minutes tonga nazo chiter. Des places pour confirmer peut-être que non, mam na rolobana bino ndeko azana besoin ya aide. Alors, ndeko tambola na lisolo wana ke mwana na azala ka mwana za en Afrique du Sud. A sali même ba émission awa na poto quelques jours passés avant concert na ye. Ko témoigner que Nzambe boye bato basimba mwana te boye anga pe bo simba mwana lokola nenga na simbara Axael nde bazo bengi sope Axael éloge. Axael qui veut dire l'Éternel s'impose parce que na lanaki émission asalaki na lolitambu bande konanga basunga Nzambe te comment moi na kufi mais on continue à kotambola na lokuta makasi na monoko yo za servante de Dieu Job a kufi là-bas na loba l'Éternel a donné il a repris soki comment on dit moi na kufa Nzambe beta lisolo Nzambe repesa toujours mwana ta mususu yango peta mususu kangela ndeko peut-être banzela to yebite mais bon kinzamba salengolu asimba mwana parce mais il faut nano abongisa et tamboleli na vu na ye alors bandeko pona chite wana ezaki en résumé ya makambo nyonso poto ko mabisiko to komi pona chite bandeko je crois généralement topé majorité ya bato même au balingara la serre bazali d'accord nandeko moi cité surtout par rapport à ba réaction ba sortie médiatique ba réponse naie na mangala naie et plus grave likambo oyo akoka kosilisa ngo en similia alinko senga bolimbisité mutu makasi na tétitesse na orgueil impolitesse et paï et ba réaction du coup batu babandi kolobake bino boyebi to na poto non et batu mingi na Afrique ba eba penza mambo ba dépression te ba makambo ya ba surménage penza te et bon mon ara que non moi moi si on a zatina te muto sala te boye boye nzoka nde ndeko azo passer ba très sérieux problème ya surménage na dépression oyo ezali héréditaire
Bon, mon même la vidéo na rotier la bino sarato la tuni bozo mon a teke ndeko azo déprimé, a utilisé le terme moko, mais la sœur est en train de déprimer la famille. Ce qui bolandeli mamunyo so les kabo vandini bo comprendre que non il y a un souci parce que bon melanga mutu à cause de la boité attention à la mutu makasi tango zo porter combo ya nzambe bato mususu ba sala rata sembla aosa ta mo hypocrisie ayo kata batu amekata ko sepelisa batu. Oui c'est vrai, hypocrisie eza mabe mais nyonso ane za la kara pona ko meka ko soigner moi image surtout pona combo nzambe ndenge ezo fingama. Alors la famille, c'était hier la nuit une amie qui est aussi prophétesse, servante de Dieu. De moutameka ko benganga ah ma sœur, tala dossier za boye et ça là qui n'a pas si. Et on a le bac non quand on a ça la émission, ndenge na sengela ki penyel Lusambo. La famille prions pour Tamar parce que maman na ya kufa ki na problème ya folie. La maman de Tamar a ça là ka surménage. Et yangondo on dirait mais makaye na liwa azana problème ya folie. Et bandeko misusu o ba yebi ndeko na ba proche na ba membre famille mazo confirmer que non et cause la un problème ou encore un souci par rapport à Likambouana. Prions pour la sœur. Je crois on a betana na lobela masolo Pandora te bato boyebi Pandora bela ramoto. Bato balanda Pandora de près, bon constater que la réaction na la normalité. Des fois ba question ba poser que na ba kosilika na mususu na mambuya sala rado ebala na kati. Tangu mama o auto mama na Alexandre auto okufela mwana ba auto boma na Canada Alexandre non o ba boka ina mai. Bandeko Pandora tomboka sala live afinga ba mama nyonso batinda bana na bango na poto kotanga baza ba mama irresponsable baza bazoba. Alobi na maman Alexandre ozui yango mwana kufi parce que maman mayele était comme ko tinda mwana na na mboka de plus penza fo mwana kino oyo mutu ya liboma parce que ebele bo landa nga batinda bino na bapoto kotanga lelo bozwa vie boza o boza wana les parents ont mal fait non pas du tout et ça juste circonstance ya vie likambo to pe likame komi nde batu banda ko tenir hier rigueur na sala vidéo pour na kolobake Pandora zala na problème. Moi j'ai connu ça comment. Tango mbula moko betaka na Congo 2 ans passés bomaka bato. O Pandora bande ko seka bato bakufaki na bambula et nde bato batombokaka bino boyebi congolais so ozwi na likambo akokende ko kundolela yo même photo ya scanner o ya mama na yo abotelaka yo o kamo période yango kutu ba pareil ezalaka te me barobimisa photo ba yebisi yo ke notala o tango yo zala bo mama ya bino congolais asakanaka te. Alors bandeko nanga bato bakendaki koluka famille ya Pandora bakongole mitema mabe basala émission na mama ya Pandora vidéo wana ezalaka na réseaux sociaux tilelo. J'ai vu ça, j'ai eu mal au cœur. La maman de Pandora abelaka liboma mais ba mabomo ezalaka ke et moi zo yeba makambo moi zo yeba te mabomo ezala ya moi propre azoliane na fuluté et koko na bango memema deuxième loko moko eza héréditaire on a Pandora et notre sœur apparemment ezali même histoire parce que bandeko suba o bazolandela makambo de près tout le monde a réagir en disant que eza normal te, il y a un souci. Et à partir de makambo moi na tango ebimi de place bato bazo comprendre que non ekozala ndeko likambo wana likambo mwana peut-être si ningisa est déjà mutu et du coup après tant mususu yango peut-être et alobaka alingarate bato ba mwana na kufa doneti lo mongo boye et salaye comment on appelle ça et puis après échanger tempérament en fait folie ça la ba mambo nango ba biloko wana ba problème ba mitu et yaka na bandenge belé na ba forme ebele. Prions pour notre sœur Azan de Konabiso. L'erreur est humaine, biso nyonso to sala mbeba. Muto parfait na mokili azate. C'est vrai, ezana ba muso ça peut faire mal, mais que voulez-vous? Muto na muto to kokana raté. To bela mawanza me na bo moina et surtout nzamba sa les grâces akangwama. Et à peu brisement. Parce que sinon, si ça continue comme ça, et vous a compliqué. Nandenge, bake ko défier, mutoleki ba on a spiritualité, bande ko bisonyo soto ebi ki ne ma sikatenda.
à part peut-être bateau ba éviter. Alors, c'est compliqué. Ko humilier na miso bateau bongo quand dans le baki ki nzambe na ye akokisa maambwana. Donc risque za lobby tamuso masolo Tamar et comme ko betama na passé. Nyango nazo senga lo sambo pour notre sœur. Prions pour elle. Nzamba sa les grâces et nako profiter pena loba na ba chrétien. Les liens existent. Muto ko sayote. Être sauvé et être délivré, c'est des choses différentes. Au moni muto a ebi yesoute. Aza ya kokufa spirituellement. Tant on dimeli yesu, molimo ezui vie, l'esprit est vivifié. Mais âme, eza peut partir en zoto, corps eza peut partir en mutu, pardon. Parce que l'homme est tripartite. Mutu aza esprit ayant une âme vivant dans un corps. Lorsque Dieu avait créé l'homme toebi, a salara mutu na poussière. Après, a soufflaka, mutu a commis Bible lobby, âme vivante. Certainement, vous me comprenez. Donc, quand on numeli Yesu, délivrance est la automatique. Tu es sauvé, aujourd'hui salut. Donc, ce qui veut dire, ce qui est koufi, tu enlèves mes salemi au monde en Zambie. Mais quant à la vie normale, tu vis par rapport à combat, à la réalité, il y a déjà preuve. Est-ce que moi je suis déviergé? Aïbin Zambete, sur un dimeli, je suis vierge. Nous autres, si ça qui est la réalité, et ekozala bongo. Âme, ezalipe moko, il y a parti à mutu, obisika émotion, sentiment, marambobele vandi. Il y a de ce comportement-là, mon frère, ma soeur. Muto abandaki muto azaki par exemple na ba impolite na kozo exemple ni là. Bon ata wana pe tokozo yango muto azaki par exemple na ba impolitesse mo ya makasi tanga ndimeli Yesu. Est-ce que impolitesse wana kolonga mbala moko changer comme poli? Non. Il y a un travail qui doit se faire. Mutu oyo au fait par exemple kozo eza moi ebele. Donc il faut revoir aussi la part des choses on a battu belé ba yebakate. Lelo o ezana batu ba ko telemela ba délivrance. Bible zoloba la famille je disais Bible zoloba nous prophétisons en partie, nous connaissons en partie. Et à chacun la grâce est taillée par mesure. Nzambe abengara mutu na mutu na ndenge na epa pesa mutu na mutu mission pe message et kokanarate na ba misusu. Alors, Mutuna Mutubo constater chaque serviteur de Dieu a un message. Oyo ateyaka. Il y a de ceux-là, bon constater que Azaka ne l'ont pas ateyaka. Peut-être qu'il faut changer forme, il faut que na bandenge mo boye mutumso katela rama en délivrance, mususa simbaka pardon, et guérison ya âme, ainsi de suite. Et ça message on zamba pesaï. Alors yo so ginzamba ebisote à prospérité, c'est faux heureuse en la connaissance générale ya makamususu. Mais heureuse la na maîtrise té. Il y a message to ya sujet ya mutu wana par rapport ya makambo oyo ya bikina nzambe. Ya bomoni il faut que zala na ba maîtrise ou encore na ba réserve si je peux dire. Côté les mela et ba makambo misusu omsu ozo ko maîtriser té to ozo yebate. Et ça va passer à la télémélamant, lien, délivrance et autres en disant que Moutou a andimeli Yesu et Maramounion se si le bako sabinote lien existera. Et ça n'a même pas qui n'a plus l'un ou le baba mari de nous existera. N'a le bien. Moi sur l'autre tata na yazo matélé micronio sur ernio sur bobing en onini. C'est ça. Mais il y a au télémélamant peut-être parce qu'il a la connaissance d'un côté. Pour n'acheter, il y a des hommes de Dieu. Oh ba koufa na ba diabète. Parce que Koko Nazara diabétique, papa na diabétique, et il y a eu diabète, on est zate ka bon na motématé. Azaki chrétien, normal, maramnio social normal, serviteur de Dieu plus grave. Bizarrement, un mental là la mouka qui mon amour en baby c'est osana diabète. C'est ce qu'on appelle lien. Lien qui veut dire singa. Et là comme oyo ils ont la continuité et où tu es bandi quelque part, maman na tata na zaki na maman na ainsi de suite Koko na yo
Tokoko ya koko nabino, ainsi de suite. C'est ce qu'on appelle les liens. Et beaucoup d'enfants de Dieu vivent ces réalités dans leur vie. Beaucoup d'enfants de Dieu vivent la réalité à bongo na ba vie na bango mutu akosa yote. Ngana na ba témoignage et belé par rapport à makambo oyo ya ba lien. Et ya ba vie répétitive au mutu sambelaka. Mais a obika vie moko oyo bondimate so botali bande konaye koko mama et autres. Moi je connais des chrétiens au na famille na bango babotaka libota nzoko obota bana mi balete moko esili mabote kangami. Mais aza chrétien koko na bango mama na bango ainsi de suite. C'est ce qu'on appelle lien. Donc bref na mukuse mon frère ma sœur, la délivrance est biblique et c'est une nécessité. Tu as tout intérêt à koluka délivrance. Vanda ça l'examen de conscience. Ta la vie na yo. Est-ce que ça vie oyo yo orevaka ou encore o lingako vivre na ba effort oyo salaka? O constater mingo kate. Pourquoi? Parce qu'il y a des réclamations. Nos grands-parents ba ibara nzambete. Ba serva, ba idole, ba kota ba nganga, ba serva, ba bokoko et autres oyo na ba conséquences et belé. Et en contrepartie na ba alliance ba sala. Ebele ba sacrifier ba vie bana na bango, ebele ba sacrifier ba étoile bana na bango, ebele ba sacrifier ba mabala bana na bango, ebele ba sacrifier des places ba conséquences ma mbobele et outaka. Donc moyen ya ko loba ko développer on ezate parce que c'est vraiment un thème aussi on a bandu ko expliquer awa pour comprendre que non effectivement c'est ce qui se passe réellement dans nos familles. Pour constater il y a de ces familles là basi kitoko me babala raté. Il y a de ces familles là ceux qui babali au botate. Mais so ba pesi le mbongo te obota no bana. Il y a de ces familles là batu batanga me bazora misala te. Il y a de ces familles là ba okuna basili sa classe te. Et en fait eza ba alliance ba koko basala et du coup ba close one etikala et bana ba koma ko subir. Il y a un moni Jérémie azolo bana lamentation je crois chapitre 5 quelque part que nos pères ont péché et nous c'est nous qui portons ou encore subissons les conséquences. Et Bomi Kosate, les dieux de l'Ancien Testament, c'est les dieux du Nouveau Testament. Jésus n'est pas venu abolir, mais accomplir. Il y a de ces choses-là, oyo échangeant. Et mais depuis la mort de Jésus, mais en Babylone, oyo échangeate. Déjà à savoir que l'Iwa et Yesu, c'était plus pour les salis. Ezaki plus pour la sali à âme. Ezaki plus pour la lobiko. Moutoua koufa amon nzambe. Ba marami misusu. Et c'est un faux perso. Avec l'aide du Saint-Esprit, est comme possible. Parce qu'avant, c'est difficile ou encore impossible. Parce que makila baniama et quoi qu'on rendre ba possible. Mais avec l'aide du Saint-Esprit, pena makila yesu ne accès comme libre pour na mutunyoso. On a un message na mukuse sur toko résumé en onde ngwana et pour citer, je vais encore dire la famille, prions pour la femme Tamar. Azana besoin de prière na ngana yo. Sœur azo déprimé. Sœur a sali sur ménage, sœur a un problème, il y a dépression. Et du coup, ce qu'elle est en train de faire, azo mona mabe na yangote, yango bomoni ba conseil na bino moyen ayoka ezate parce qu'azo vivre réalité moko. To bele la mawanzambe likonae, to intercéder ponae, to bondela ponae, nzambe alekana ko yoka e mawa, asala ngulu à se ressaisir, sinon ça sera compliqué. C'était ça le message. Que Dieu vous bénisse, moi c'est la grande dame. Abonnez-vous massivement. Et n'amour nombre de bonnes choses. Merci. Au revoir. Bye. MDG TV, une chaîne Wint pour la cause de Christ. Mafuta Yasika, Mafuta Yasika, Mafuta Yasika.